Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Voilà, c'est parti, très chers abonnés, fidèles abonnés de Fantastique Info TV. Et c'est moi bien votre humble serviteur, Messieurs Zéphirin. Voilà, Messieurs Zéphirin, pour retourner à Ozwami Bongo Wapi. Ozwami Bongo, na kati ya commune ya Maluku, na kati ya premièrement la République démocratique du Congo, depuis la ville, province de Kinshasa, na commune ya Maluku. Et au Babengi Bongo, la commune est plus vaste, na kati ya ville province de Kinshasa. Voilà, les moko ya commune OAP, les alliés na ba route desserte agricole et belé. Pour bandeko bien surtout na ngambo na ngambo plateau de Bateke, précisément na village ya Impuru. Voilà, na kati ya Impuru ba ete Messieurs Zéphirin eloko nini memeli sio awa na mokolo lelo. Toki bongo kosala bongo installation ya ba borne na concession ya maman na biso obomoi na kombo wana na panneau na biso ezwami bongo na kati ya village ya Impuru na kati et puis par rapport à la superficie il y a li bongo ya 1 hectare seulement owa pitozu mesure ya 50 ya owa benyi bongo 50 cm 50 mètres et pardon 50 mètres na largeur zali bongo na balabala et puis tozu bongo 200 mètres na kati na biso ya longueur autre côté na kati. Voilà, beaucoup tout net Zéphirin et par rapport à Libongo par rapport à Libongo côté insécurité bisiko zali insécurité à réalité insécurité zali à vraiment réalité car on est dans la réalité balanda Fantastique Info télévision ce que sombi terrain na yo luka été oui ba kosala bongo mise en valeur de manière que concession na yo et tando na yo et ba kozala ba beyi bongo toucher te to pe ba dongolo misu ba meka koyeba na kochango misu te lolenge ba mesana na kosala je crois et surtout na ngambo ya baondi ko biso baumbu bateke ba mesana na kosala. Voilà, pour plus de détails tozali bongo na bandeko owapi tozali kina bango mbote papa mbote papa kombo na ngai Ezekiel navandi na pene na construction na bino pene na concession na bino na ngai na se bino likolo tango boni oyo ovandi na kati ya mabele. Ok, naza na kokokisa ba 9 mois na kati ya mabele oyo. Comme apparemment c'est comme si ozaka yo moko aux environs. Oui, esengilaki bongo fo na vanda po bato ba misusu bakoti nano te bisika ezebele mais bato bazokota mais d'après yo ndenge ofandi awa omona ata nungu moko te menace moko te ya ba soi-disant ba milice mobondo ou bien ya bato mususu. Oui, ya solo esika wana yo komi ata eloko moko ya mabe na koki kokuta nango te po parce que na vandi na tanga na vandi ata eloko moko na botu moi na kutani nango te o mobondo ayeba na kasusu te makamwa nyonso esila deja bandakala sila banda kala wana solo bana ba oyo wapi bazo za toujours na bobangi ya koya kotala baitando na bango surtout na ngamba ba Impuru dumi mboka dele ba. Ok, oyo baza na posa kotala baitandi na bango baya na kati Impuru dumi kende mbankana bapati wana nyonso moto ayebaki no asomba vraiment aza lokora koya komona yango pe atala po makambo wana nyonso to bando oyoka na matoi esila esalamaka lisusu te. Maintenant on trouve boni na ndenge art aussi na kosala ya remettre ba oyo abenyi bongo installation ba panneau na 4 coins et puis les deux aussi na kocha oyo abenyi bongo panneau na kati ya etando sali yo boni. Oui, panneau wana vraiment epesinga kitoko makasi po e garder souffle esika oyo andeko na biso moteka koko menacer po ateka mais esika yo komona panneau akotoka su ko bouger yango lisusu te evandi kaka libela na kino mokolo moto ya sombaki yango. Mokolo moto asombaki yango. Maintenant otali bongo côté ya à part en dehors ya kosala ba benyi installation ya ba panneau ozo penser lisusu na nini tant que yo fermier gardien makasi na mpanzi ozali et puis tout le monde peut nga kuna déjà bolonaki et vu que na saison tozali ozolo ba nini na maman mokolo terrain.
Oui, ya solo naza na idée ya makasi mpenza te, idée esengeli naza na posa soki kovanda ndako ife ekota, naza na posa misala ifo esalama po parce que bilanga ezamba mabele ezala nde na bon terme. Soki ndako ezali moto akomona na po akota avanda po azogarde esika oyo moto akoki kotia loboko me akoki kotia lisusu te po azomona kino moto avandi wana ferme wana eza na motu ndenge nga navanda na kati ya ferme ya motu mosusu atianga na talaka yango. Esengeli keno ye pe mama asala nyonso atia ndaku atia pe motu na kati. Soki ye akoki kotia motu na ndaku na kati te me akoyebisa ngai moko mpe naluki pe motu natie na kati. Na kotia motu kotia ndako ozoloba yanga ou bien basa oyo babengi bongo matériaux durable parce que so tali bien na matériaux durable il y a un peu babengi bongo difficulté ya hotel bongo ya vente ya ba bloc ba bloc na biso tosala ba bloc ordinaire mais tozomona kaka mingi bazosala ya bangare. Oui, na sengi yango keno soki kotia ya brique eza mwa retard totia na biso var meme angare po angare koko sporte moto akoko vana me nga mpe na vana na angare ti eza nango eloko moko te. Soki angare etelemi wana moto mpe akovanda à l'aise esanse sa keno azala keno kolo ferme azosoutenir ye ndenge basouteniraka ngai mpe po ngai navandi wana bafutaka ngai ye mpe akozala kovanda wana bakofuta ye mpo akosupporte po tali milie biso toza ezaka ya boye mais tokangaka motema tovanda me makambo mabe eza lisusu. Natali bongo kote ya terrain étude de sol ndenge ovandaka kote ndenge olonaka omonaka otrouvaka boni na otali bo kote ba résultat. Oui, na kote ya kolona vraiment bilona ebima kitoko okolona nyonso oyo kosepela okozwaka résultat nango solo bergine nini kwa encore oyo babengi no pondu manioko nini mbumo ya nino biso tozolia wana pasteke donc pasteke makambo wana nyonso na mabele ezofuta kitoko mpo okozwa nde résultat na yo mpenza malamu. Soki keno oloni yango okozwa résultat loba keno ozolona te mais soki ozolona okozwa nde résultat oyo motu nyonso azwaka. Papa aza moko na zamba bakokotela ete ngeke moto abandundu mopenza mwana bandundu to fe mwana bandundu penza to fe mpila moke pa moke mwana bolunki kwiti donc ina munu penza donc moke ve moto mosiko ina kuikotela mun inda kotela mun donc ameko kutana munshi inga da kuka atasala makima ve tubane no kaka mpila ina babinga nkoko nkaka kwisa kumeka ve vanda maboka tunantu bet bana masolo pa histoire komana bon ça va nkaka abimina okebe ça fait ben alibeni talapiri era boga talapiri abune kwen me kanave betena likamon kaka ve na ntoti ya do ni bigalaga ino nge sala nge susambongu nange bande ko bo tu bajina na nge munu jina munu Ezekiel papa Ezekiel izina ya classe ya même ancien mon classe mokele Mungongo Kindala papa Mungongo Kindala. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Ina yovandaka papa na beto Ezekiel ake moko eba fermé na pembeni owa pito sali ya ndako sombote papa kombonani bomana boyebi on kaka héritier Kitenge. Voilà, héritier Kitenge tomoni awa contre maître maître na kati ya équipe ya France so fantastique photo moni bino awa toyebi te musala sili to na sili bon musala toyelaki tosilisi totie 4 bornes toyaki kotia tosisi totie pe na panneau ya concession ndenge bakomaki wana tosisi musala nyonso eza sûr borne bakopikola te parce que bandeko mosusu balobaki ete pourquoi pas na kosala babengi mo ba ele oyo tomesana na kosala mais par rapport à difficulté côté distance ba blog tout consort takopikola aza te paso tocumboli nde totie kayasi na nsima moto akocumboli yango aza te bakobuka yango te ezango bien sans problème. Voilà, balandi ya Fantastique Info Télévision. C'était votre humble serviteur, M. Zéphirin. Owa Peaki Bongo, na concession, ya maman na biso Mambera, Tizia. Et bisi Kozali, maman Marthe, à coup de chapeau, ya trop, et puis na papa Alain. Et Zali Bongo, kota la été. Tout ça, la kaboye, pour ko signifier que notre terrain, où ils allaient déjà occupé, à qu'on absence n'a vu nos beaux. Et dès que son terrain au sali bloc à boité ndeko ozolanda biso ndikaka Fantastique Info luka ete o tina mbongo na bato yeba na bango de manière à ce que ba meka kosela la bino musala oyo na lombango a tozali bongo précisément
na kati ya Imporo. Je crois ngambo ozomona kuna ezali bongo ngambo ya Dume ya mai ndombe bavoisin bango oyo bainstalle déjà baloni baplante babilona na bango awa mpona kolona ekozotala biso na bamois na grande saison A oyo ekobanda je crois na début ya septembre wana nde tokoyebana kokota na oyo etali bongo kote ya plantation soki mama aza so mpe papa aza na baprojet na ye na etali bongo côté agriculture. Voilà, pour plus de détails sur na bino, vous contacter, vous commenter, vous s'abonner et puis vous liker. Et je crois vous n'allez jamais déçu et puis vous allez rater na kopambola biso na bino. To kuteni bongo mbala sima. Vous avez besoin passer la musala mtindo oyo contacter numéro zali wana affiché sur vos ébats écrans télévision. Vous avez maintenant kozwa biso directement. Voilà, tout un divino bye. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.